tika le pana yo. En tout cas, nazo tenir nango. Hésitation est à d'ailleurs tout sur l'angle va dans hésitation est à surtout. Sois-en sûr que non. Problème ce qui est ali. Téléphone en tout cas. Bengi kaka. Donc ekoya ebele ce qui n'a moni retour à Sancerroana. Merci. Mais je vous dis que non, vous ne serez jamais déçu. En tout cas. Comptez vraiment sur moi. Donc c'est comme si vous-même vous étiez là, vous avez coordonné ma caméra surtout. En tout cas. Je vais veiller sur ça en tout cas. Non. Nathan Yosso, j'ai essayé quand même au salle un peu ma cambo belé. Souffrance. Mais non, ce que j'ai aimé chez ma petite soeur, c'est vraiment la persévérance et l'amour qu'elle portait vis-à-vis de vous. En tout cas, j'ai senti ça. En tout cas, Peter, yimba mwana muku na yuka kamingi. Tangu pe na yaka ipana yu na yuka ka utiaka miziki na yena. Zonga mutu, tala simana. Non, tala sima, zonga mutu. Eza jeune frère na fait rigola. Ayimba mesuki utali na kati kumuna ke apesa conseil na. Tala isika uti. Na isika ukitela kina. Même na nzila bato oyo babandaki kutosa yo butosi izalaki lisusu tena. Peter ngai tata na yo naza kubondela yo Peter na singi yo bulimbisi na ndenge nyonso uyokangana. Umoni mobali ya ndeko na yo soki utali na famille na ye azali pina bandeko uya kwa kuzwa engagement apisi pe na bandeko na ye na me apisi bangu te aye na likabuana aye kutika ngo epa na yo na. Peter uzalaki na musala na yo ibebi ukitaki lelo nzamba yuki yo mawa suki penza makambu sololaki na beau-frère na yo ayibisi yo eza bongo na. Peter faut kuyeba kubatila musala na omoni tinanga na yaki tant to na beau-frère Fioti on a yebisi que non tant to na ye après ne reçoit na yo toujours c'est resté fier surtout yo c'est resté fier. Donc c'est quelqu'un qui a les bouilles. On dirait que vous avez éducation pas barbé. Puis chose au vous sentez directement en lui que non c'est quelqu'un oyo koko ça isa art na été. Donc au bouc le couteau bien ko lobali kamo boya ko réaliser en côté c'est pas lui. Mais tout ça n'est pas bien. Yango on est ba ko tout so ba non ko ça ko kufa yo ba nani baza banguna na yo. Donc kolongana nga musala ko fanda na ngana ndaku matono su ya galero na lekisi na comprendre bana baza banguna na ngana bana baza banguna na ngate peut-être la famille boyeda kinga bosutina kingai mais baningo no su na salisa libanda na kuma ki sujet mokeli na bango mais na ko remercier sous moi na moi aussi là papa en tout cas c'est grâce à elle que même le monsu que non Zambé où ya zo bondi là à côté na motema ya beau frère pour peut-être le chose que non na za monsu su restaurer. Mais conseil au Pessingaï, papa, je crois bien que mon sous mais cette fois-ci, oui, Peter. Nzila utambola ki libusu conscience na yusala kageno uzala ki na manque ya gérance na gaïté papa je me suis confié na moi si mais oui il faut wiba mbalo Peter naza kuyibisa yo batila musala oza kumona Peter izali tata na biso musala nde eza tata na biso na maman musala eza tata eza maman tata na biso papa izate moi si cette fois-ci amema yo lisusu na rythme ezala ki parce que non Peter tikana luba parce que uwiti na se nzambe alingi a il ce qui n'a tellement l'esprit, oh, il croit ça que tu es, et que ça na défaite na. Moi si na yo à l'attaque esprit ya caméléon. Moi si na yo à ça que changer, baser le coula climatique na. Ce qui moye bimi à la ti baser ya moye. Ce qui moule petit à la ti baser ya mboula. Ce qui likolo yindi à la ti baser oh ça concorde na likolo yindi na. Non, cette fois-ci. Zoba azwa kamayele mbala moko. Makamuna kutango na vie et pesinga mayele. Na usai susoma alobaki ya balanga mena wana te naza na famille biologique naza pe na famille na nga spirituel papa na nga azali coach na nga donc
Yorokoloba, mais là, nous sommes totalement sur la direction divine. Nzambe orienté, Nzambe a fait sa croix, ceux qui a sous nos alliés, vraiment, mon pandio, Nzambe a tinda et ponanga. Et à l'oba qui a balanga, mais on a habité. Naza na famille biologique, naza pe na famille nanga spirituel, papa nanga azali, azali coach nanga. Donc, Yorokoloba, mais là, nous sommes totalement sur la direction divine. Nzambe orienté, Nzambe a fait sa croix, ceux qui a sous nos alliés, vraiment, mon pandio, Nzambe a tinda et ponanga. Nous sommes côté qui prière à jeûne. Avant tout, il y a un autre zéla, Nzambe a levé la biso, Nzambe a levé la biso qui est. Aladi mobalo nzamba tinda ipo na ngai on a dit c'est ainsi na kusuma na yo na représenter voilà papa. Merci maman. Ndenge nazalaka très fier na yo ndenge pe nzamba lola zalaka très fier na yo parce que musala yo usalaka ezala musala ekokana musala wana te ezala ba ministre ezala ba mandataire de l'état ba généraux ba colonel ba l'équipe ba gagnant d'âme te moto azolongola moto na etika ya mabeko ya na Yesu Masiya. C'est un grand travail. Sepeli mingi tango yebisingaki bobondelaki nzambe bino moko et que nzamba la kisi bino pas convaincre bino que ndeko Peter ndeko Peter za molongani na bino vraiment na komisi nzambe parce que bana nzambe belé le bazotike na biso basala nzambe charge. C'est comme si maloba nzambe yake pa na biso te. C'est-à-dire que tu réussis qui le même pouvoir. Il a dit à tous ceux qui l'ont reçu, un, à commis bango bana nzambe et de deux, à pesi bango pouvoir ya kosa makambo. Mais na sepeli ne lo mo utoloba awa obenginga coach, penza na opanza na basala nzambe leso parce que oyebi règlement ya foot etanga mande moko. Mais coaching siko na tereka bona anti basala nzambe. Donc Bible ezaka moko, mais musala nzambe na musala nzambe ana ndenga orienta ba fidèle na Yesu. Vraiment merci beaucoup. Papa na ko rassurer bino ke koya na Yesu Masiya na kati na nzambe, c'est-à-dire oye olongwe na monde a échec, oye na monde a réussite. Amen. Olongwe na monde a désolation, oye na monde où ça bien. Merci parce que na yebi ki o vivre na mama sila ta olaité, mais nga état père spirituel na ye, na yebi ça OK au moisi. Aza moisi na kata makama nzambe, a combattante du Christ, asala musala makasi pour nzambe. Vraiment nzamba pambola, na moni bino na sepeli, bolemba nzela église te, tozala pesa ko mona bino mikolo nyonso pour nzambe ayeba ko saela bino o yone bozoluka. Merci papa. Je dirais ceci. Si la oza fumula vraiment ya makambo so. On a peut-être juste une intercession. Moi j'étais là où j'ai loué à Zolika. Quand tu parlais, Nathalie Silla, na moni degré à quel genre de forme, qualité mais à mes pessi na bonzambe. Et papa quand je l'approchais, le mec n'a pas eu, bazar mon film bazar modeste, bazar comment dire. Ma côté na royaba, c'est un noir pour la vraiment, franchement. Hein? Mais aux aranaïe, au fanaïe, j'ai senti en moi que non. Tous mes voix, ils ont dit vraiment, oh, ils ont bloqué. Et comment ils vraiment délibéré. Et puis, la zone où on est, en Jumboya, en Bélan Jumboya, dans le Sahara. Donc, ça porte bonheur pour nous. Donc, il faut qu'il bloque le danger. Tellement que non, il y a pas de horizon, il y a mieux surtout. Si le papa, là, ça va rétablir. C'est vraiment. Elle me mérite. Merci papa, elle me mérite. Vraiment merci. Et puis il faut vraiment. Bosimba, promesse maman Sila. Bosimba promesse wana. Zamba lola na tiki couple na salle beaucoup na nguya. Baye pa. Mon frère qui Zangela mwana moninga ngala yibisa kibino mais c'est la terre c'est là akosala nga surprise na vie oyo ngana ndima kite yango isala mie papa limisaka moke pardon bukilo ata ubimi awa na balabala usa kutambula bukilo mboti koyamba te
mbote koyamba te bokilo ata jeune fille moko boye to ba mama quartier oyo ba songe ya quartier oyo balobi bonjour papa etuki sango kopesa mutu mbote te sila oyo moni oyo alingi yo mutu so utaka presa fille wa yewa aye ndako ya nduba okay ngai no ngala lingi sila mais kabila ngambo moi wana kabila ngambo mona no venga direction divine moi direction ndimi nzambi na yo siko makamyo subozo loba ngana ye papa aza o nzamba tindeli ngai donc makamyo subozo bana ayoka nguti aza frappé d'aveuglement na makamyo subozo ba akomona na ite nzambe tanga pesa ka bénédiction za na chagrin te izante moko musala nzambe moko yemba Thomas Lokofe libala o libala tuna sango mama tuna sango bakulu tubabala kala anzambe nakali baki ngai mona kupesa nga lukumu namonike nzambe te nzamba azali puis nzamba bomo azali et puis nayoka balobela mingi la persévérance parce qu'on nayoka ngo ka pa bato oh persévérer parce qu'on a moni ngo pa ya grande sœur na ngai totongi tofingi tosangai na bato ya quartier mais tellement zala qui persévérer azali persévérante persévérante hein c'est quoi la persévérance il faut dire bugilo mona yo musanto na kata lubisaka mutu te suka pese bonjour maman bonjour papa français na muno bugilo okutelema na yete sila pona ngai atana français na muno kubugilo on compléter pour la sila donc pona ngai sila za porter bonheur na ngai atani porter bonheur donc tameme ngai na kati kula porter manteau na yo donc nakuta na ba période mo za vraiment na difficulté dans la relata qui est au nyoso comme na vie mais tant que tukuta na sila ilo mo zo bisanga non na kangama na nzambe na ye effectivement quand kangami na nzambe na ye na mona ouverture makambo nyonso ti lelo to comme boy mais tout ça on a une volonté ou ils a peut-être le na ki pona mona bino mais là si dans 2 semaines 2 semaines vie peu occupation dans ça dango donc dans 2 semaines déjà na zoya na ça makambo nyonso to itikali dans ça na besoin vraiment na honorer on va vraiment madame Kilishi ngana autorisé upesa yebisi ouais za préparer mais ça vous le noter non wana papa bon liboso tu vois biso to yambi yo bozala penja bien libala la mise à la bien to yambi bino pe bien bobo tabana ya bien bon rebe ko bogilo nani ko tena papa yuka kamba ngazo ko fone na mobile ya sila oya pesa wana zaka ba suke biso basala nini so na ko fone ba wana mobile ya sila oya pesa vile wana papa non wana bon papa na zo kile to zana ba course to non c'est zila tellement la botika il était papa misu makasi na mbongo ya tukena eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika na koti moto azangaka ntina okomisi ngai ntina liziba ngolu ya Yesu eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika mokili ezela na posa makasi ekomi nazelaka bilaka mokokiso ya nolinga liziba ngolu ya Yesu papa yo somona moyibi akeko yeba ndaka batu na costume boy alati propre boy si omona moyibi ndenge wana okoti ndenge nini papa est-ce que tokoyoka na bien ngana yo papa hein okoti ndenge nini ozotuna ngana koti ndenge nini parce que olali yango ozotuna ngana koti ndenge nini soko ozalaki na porte moyebake na ye boye na matibo na komi awa papa ngai toyokanaki na yo osala mosala ya ndako naluka sentinelle libanda yo boyi olobi te papa naza na capacité ya kozala na porte mpe kozala na kati ya ndako bakiseli nanga ka salaire nazwi salaire babakiseli yo jour wana na ye awa kobanda na portail ti awa vide
Et lelo obomi na yo pongi awa. Maman oya salaki ko sala ba interview parfois yo za kuna ya za awa asa na hôpital na bana. Oyebi yango très bien que madame à l'hôpital abotaki. Mais yo zo komi bo mwana pongi awa okei na ce qui suppose muta ya koti na ndako azuelo. Yo ko pesa biso explication nini. Eza malamu te papa. Usa tuloba na ngai na luka mutu na tsana na tsale banda kuna. Mais ozo sala musala malamu te. Na bandaki kotala corps ya Titi ndenge eyaki. Et après information de Olani na yo. Na la quitté lorsque Lorsque j'ai vu le corps de Titi, premièrement, il était arrivé à bonne santé. De deux, lorsque j'ai vu ça, arrivé à bonne santé. Le corps, oui, le corps au cercueil. Il était arrivé à bonne santé. Et puis, j'ai senti une mécondoléance sortir à moi. En tout cas, je m'appellerai. Je m'appellerai. Yo ne ngara kolora français pour nani. Pour na yebi yango, pende ko la kanga un jour na vous allez interpréter na yo, na ko bando interpréter yo na yebi sa yo. Maman, on dirait maman. Et comment on dirait maman? Na vous allez interpréter na ko bando ko interpréter yo l'église. Bongi sa biloko maman. Lelo yo mtoke na hôpital. On te regarde malade. Oyebi na yebi sa ki yo mukolo wana lamba biloko ya so. Obi mutaboti bana mapasa ezali sécurité papa. Azo melisa intensivement. Surtout oyo mushushu wana ndengi ya jaune melela. Bongisa biloko maman, lambela ye ngana sa na ozela. Je surveille ce que tu prépares. OK papa. Na chocolat qui peut déjà pas pamper chez wana na zo tanda. Mais na promettre yo na koluka mutu na tsana kwa. Iti papa wana etende ko musala nzambe bamba shoko ya kokota pamba. Ba c'est pas nanga. Non, tant que mona hier je travaillais bien au PC confiance. Na za mutamba ko moi papa nanga yo za kana bambaso ya bambaso na yo. Pauvre tata. Yende mutakocha na kabambaso na kati ya kinja. Yango yo kotikala nango. Mama nanga ko ndikila. Kasi okoki kosalela Congo te bambaso wana bo bamba bato bazonyokola ba Congolais na est kuna. Yo nchini ngana kutana président de la République. Yo kota président de la République. Atia ngani chef d'état-major ou bien ministre de la défense de la Mutaba Congo. Oh, ba arme lourd nyesha maladi e wuti na ba Congo. Exemple mbasho. Ndikila. Chwengina. Shikoyo nazo raisonner na ba goma wana ndenge ba mesana ko kote na nzela wana. Ministre de la défense aza Mutaba Congo ajuka kambasho. Bwaki na rayon nyoso wana. Kwa kobeta lisasi. Munguna na twengina tondikila ndibumi vimbe ko kobeta taya balali mbala moko. Sambe nzambe na yo. Bwaka biloko wana yaka na Christ. C'est pas important. Les vrais massou ils en a comme Yesu Masi. Ils en a mutu a sambela kapena comme Yesu Masi. Asoka sambele liyo. Papa po longwa na yebiti. Mais biloko Satan nzana na succès net mushije du mijo pas sur le mabangi papa. Donc eloko nina. Olivier Bleu est pas sur ma bande. Wana limite je ba Congo papa ba kosi na kaka ba maladi mingi kaka za bato ba Congo. Donc wana zo be libandi po moninga la libandi. Juste na libandi te. Ozo libandi na ngai zo lukango na ndako lelo. Pour la mona ko lubla mingi yo Paul Thomas Paul. Donc référence na yo la Paul. Oh yepe Paul. Merci Rama. Tous les pampers ceci ne sont pas là qui premier domestique sont sur la pampers. Ton bande ko soma mususte. Ton bande ko soma la ngana bandia. Tu es déjà prête? Prête na kiwa. Oh, la lanjo na couleur. Toi, tu... Yo, on a séparé. On a la table sur la rouge. Wow. On a pris la rouge. Nga ok bota en Arabie Saoudite. Arabie Saoudite. Bazo we la ngaiti. Non. Cousine nga ya Chantal Malunda. On sa papa Richard. Chantal Malunda ya papa Richard. Yena Mariam na biso ba on baza en Arabie Saoudite kunat. On bota en Arabie Saoudite. Maman la souris abi souris bota makuna yo pofo bota kuna ba donc ba on nyos na Paris ba na bota Arabie Saoudite. Ya Mariam abi ko ya pana. Ba we la nga. Kokuma pa Chantal pa Mariam 1 heure du temps. Donc entre Chantal et Mariam. Ngabe muni nzambe pendi nga sala makamko. Siko aba we la nga na Arabie Saoudite. Mais non, mais Chimène Makossa vient qui bota à Bruxelles. Chimène Makossa. Finalement. Ngai Alice Mbang les merveilles. À Paris, Azaï n'a besoin de botter à Paris. Mais non, au niveau qui est France, mais là il faut botter à Wana qui ça pour ngamoko. Azaï n'a besoin. Oui. Awana monko les ngamona mona bana puisque mélange ngoya na non ça là, moi ça pas dire ça là. Tu m'as pas dit ça là. Aïe. Moi ça kota non. Kota. Et yengati. Et yengalo aux attendre te oui. Oh. Vous avez pas compris l'année. Papa. Je vous love, je vous embrasse.
Kinezali maman. Quelle surprise. Non. Vanda papa za pa nanga mukolo ndako. Oyo za ndako na vanda place yo na lingi. Na yebisi Nina Pembele. Titi Lombo. Na fani si famille. Na bina bona kei paya. Mwana bina mwasi. Bino boyi yangu te. Akamata mobali. Akoma ipana ye. Bakamwe. Gizo la London. Batani R9. Na bina yangu. Ale makolo magolenga. Bobimeli wapi? Ngana kama tunala kamati bangu tu ya. Boni papa. Malamu. Ngana bengaki yinga ba uza provision. Parce que yo bobili boyibisi papa ya ndenge. Yinga muyibi mama. Yinga muyibi. Ukutina loko pa yinga. Alubilinga. Mama na ndako alubilinga yo ubengiye ukamata quelque chose na lubina bango pas question. Moi ngala buti. Moi ngala buti. Akene ko pesa pa yo yinga. Ngala ko kenda. Ndeto moni to kumbani boyi. Mama iloko ngwa mukyo ko pesa. Nga pesa na mabuku na ngai comme ça ba yo moi izari tenga aji na ngai yo mama yo yebi yo mutu suwa ka ngai ntango na lubaki mutu ata yo ndengo fani na foyer na yo fubuta bana puis les petits bonbons de la sagesse lubani multiplier fou ndengo yebo yo kamati bokula za wana bopoti bana biloko ino soza ko panza yango voyager na Azo voyager. Azo déplacement bouquet. Azo déplacement bouquet. Azo changer tentiri. En tout cas papa. Maman. Papa. Na zana besoin moi silanga. C'est déplacement bouquet. Soga ke kota okende retourner. Tant aux zonga, nous comprendre les surprises ni na bombelio. Et puis, nous avons besoin de faire le suicide. Ah, merci. N'importe quoi, nous allons t'apporter. Nous allons changer de domicile. N'importe quoi. Nous allons changer de domicile. Excusez. Papa, bon, Oyo, tu as provision. Papa, on a des bilans pour la provision. Papa. En tout cas, beau-frère, ton Peter, je suis awa. Je suis une nouvelle, il y a Guilo Vakalana. Il y a Christelle Lovalova à Bruxelles. Bango tout bazaki étonné dans Belgique mo bimba. Banzima gité marambo boy. En tout cas nzamba mo. Na poto ba kamoyo. Ne ukamate sila. Pe ukomisi sila. Kimi na ndako. Papa. Oui bien monté. Mais pour votre information, telle que s'il est là, elle va voyager demain. Elle est grosse. Dans une semaine, elle voyage pour l'Europe. Elle est grosse. Donc elle voyage dans une semaine. Merci Seigneur. Zila. Grosse ou le Bénin? Grosse. Si la azana zemi fa ko bota na poto. Si la azana mkomba ko kena bota na poto. Ulongwe. Omoniyo. Umata ukita. Ulongwe. Tin. Oh, le fait saigner de moi, Ce sont de moi, c'est bien. Pas bien ben ça de Et puis ma elle na ozo. Nya soso na oko. Ndio bana ko tobisa soso na komi. Ba ko la kulamba pe na komi. Nya soso na oko. Mais ngana kinda ka so ni mo chute na problème quoi. Oui, parce que vous l'avez bateau qui sera sur na ma moto, vous allez lembi et après on est au calme. Mais l'eau pour y arrêter. Ils en ont aucune de moi. Na l'autre bande de moi ma bé. La fois mon a dadi le corps que prière. Donc pour finir pour t'attaquer ça il y a pourquoi. Poupon, oza vraiment ndoki. O mwana mabe. Ok. Mwana ngeza fatu eza yote. Osu po fandeli ko aolamba mama. Ndaku oyo. Si tu saba plan ya otonga ndaku oyo, ozala kite. Oyebi comment na souffrir na mobali na ngate.
ozwi na vraiment tanko oye penza ofandi okoma no mpe kolembo oyo mikotisa na kati ya ndako mo boye na oganga te na oloba Poupon, oyebi histoire ya Esther otanga batia akendaka Esther asala nini otango na bible te ntango fo tanga histoire ya Esther omoni mama batunaka nga nde femme légitime ya Peter mokolo ndako eza ngai omo nde naza boye nazongai na epa biso mpona mwa baproblème oyo boye toale nango me ngai na mobali na ngai toswana te atikala jamais kokanisanga biloko okebimake nga na oloba no oyoka mama na oloba no te obinga mama onga na lobi eza bongo ekotikala bongo nde nazozonga boye mama yokanisaka biloko na yo nayebi te soko okanisa na oloba na yo te nosinteresse na yo Peter ane eloko okeye na yo te ozosika moto apamba mama oza mwasi ya pembe omona te kobebisa poso na makala nga na ndo olambala cuisinière nga na ndo olambala bamakala nde mama sila pa aza mama nanga zoba nani mama na aza mama nanga ozoba na mungu ndeko di pupa mama nguwa obosa nini na kati ya ndako oyo bosana nini oyo yo tika nini awa mama tete na ndotela nga semeki na nga mala leste te mama kieba o mwasi na biso tika mwasi malamu kaninga zolamba mwa bosa ndeko lesa so ba dendo na bakwanga na ndako kebo olia so poso meta muninga ndeka zo zika moto mwasi na biso me boko bebe se poso na ndenge nini mwasi nde yeyo mwasi wa ndimi ko fanda pembe na moto mwasi nde yeyo mwasi malamu muturo na malewa kanga mbanga na oki na muninga na otenga na mama na yo ozo sanga soi-disant mama na yo bana ne pe toyebi bango te aza mama na ngapo kanga mbanga na yo azochenga to yeba na pokwa lelo entre ngai to yie ngai bolingo Peter wana to kotala kasi wana to nani mama tika kende tourna yonde tulo obosana kidini obosana lipapa upata liko lipapa deso obosana kula bili mama kende la wenze pardon o ezanda ko ali wosima yobende no nanda ko pete mama boyo yebite upa betele mama no liso panda kimia ya suite ba comportement na yo poupon yo moko li mama kende o bana mwasi kolekisa ngai moto makale betanga lelo na pokwa nde totala na ngai na bino ngai to bino awa nazozala valise mwatala osazongenga boye semeki sila mama o nasolobaki deya fufu semeki semeki ozalaka wapi kala pa mama yo nde mwasi na biso tolinga mama nazwi semeki te nalingaka mama tika tone koswana na ye chaque jour alambaka te naliaka dendo na kwanga nazolia semeki nazozela na na kati naza na chance te ngai naza na chance te mpona putu yo yengame bénéfice ezali te bénéfice eza te yani yo nga bénéfice osala bandeko na yo na poto partout na ngula baza kodeklare Sydney yo Chad na Luanda baza koloba bafa de gol mata de bundes mobala na no mata ayaya na Allemagne kuna baza koloba famille mobimba itomboki titi lumbu alobi me moto lokola ye yenga vina yata kumema ndenge nini mais pourquoi vous osala nga ndenge n'importe quoi luba bato poto n'importe quoi papa omoni vi na ngai omoni Vero Porsche bébé Lomboto azaka na Bruxelles ayebisanga eloko moko na téléphone na etali yo te nga bandeko no bakolela mpo na vi na nga te balelaka mpo na mwana no mwasi obota lelo tokomoka soni na balabala ikia oki nga naza bien na sente na nga monene na nga bato bamoni nga les gens me respectent mais eza yeta mutu momba abalaka te baninga nyonso akoli na bango babala nina pembele yewa nina pembele abala te abala mais abala jean biscotte mbala pied de Jésus abali mais abota pe nata mbala lelo asali griffe monene pourquoi ngai comportement na yo nalingi yango te ngai comportement na yo wana nalingi yango te sikoleli comportement asa ndeni ozotambola bien te kotambola bien te na nini eza kitoko te na nini yango yo uti wana papa nga uti bashop nange pa Fiston Manisa Fiston Manisa grand garçon de Paris route epai na ye azala na kini
Moi, je suis comme papa. Mais alors, comment mon tour? Il a choqué dans la studio samedi. Ah, Nini? Il y a dans la studio. Oui, ok. Oui, non, il y a pas. Tu as la vie à battre. Tu as la vie, tu as la baro. Yesu mawa. Papa, parce que nous avons ça. Yesu mawa. Asali bato, asali butu na bana yeme. Banangu mitu esalakate. Ah, Yesu. Yesu mawa. Yesu mawa vraiment na âge na yobo ukuluka baninga basa ko coopérer kuteka ba 5 glace kuteka ba cigarette. Les amara moi don papa nzamba ebinda pesa moko na moko don na yi. Yuza don. Ayemba kaka voir comme de lingo. Au sambo. Mon papa zaka jaloux na yo sarani. Ça il anga ifokani mo. Ah papa matolo na na yo limbana. Suma aussi ah. Ayebe hote. Boniko. Bonini. Fona yango yayemba kasi. Ayemba. Na kubambo loko. Ayemba. Papa yoke loko. Kana secreto manelengi. Oke loko. Koko sukali merekadaniite. Toyembela so côté là no tcha te kucha kombote. Toyembela daniko sanelengi. Papa nanga bwa mwa na bwa ko famille qui ça passe. On dirait là, Luka Ferretis qui a mongana. Beteka fanfare. Ah! Papa mutema mabe. Luka Ferretis qui a mongana. Wa tola nzembo. Ubeteka fanfare. Papa yoko kata plaisir ting dinga no yo. Combien de fois? Papa nga ndé mona oya falit. Papa nga faut sepela pour na obanda ba entraînement kamite nga kuma nga jouer. Na libumo na beta bande. Avec assiette. Libumo ke musika talikolo. Joueur vraiment ouais, vrai bon joueur. Molé boy. Aki mata banda awa. On de football. Papa, ngana na moko Lakinza Mokili. Aseni. Grand joueur na Belgique. Abisinga abi nga. Nzoto eza ya bali. On dit to ba libéro. On ba catcher to ya bali papa tala. Le bien donc ça il faut c'est là Luka il faut Luka libanda. Il est au Japon. Ouais, Japon. Ba wala ta yenga donc ça boy ba telemi ba kamati litaba ba mama ki litaba. Ula ki litaba. Litaba pela zo. Papa. Umoni ba ula ba mama do litaba abata. Uvimbe siko Luka de cop. Yo itala. Izaka boy. Kako finga. Ko fali boy. Là ba lote singa litaba. Ntoto izalite. So inga to mona ba ko Tombola papa la chiza. So itaba wani tsa siko ba che. Allez. eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika na koti moto azangaka ntina okomisi ngai ntina liziba ngolu ya Yesu eleko ya vino ya sika na Yo mami watana bonjour ya nini na tu te prends pour qui oza komiswa nani na kiti ya nini na Maman na seni. Osala lokota. Papa. Lelo na tuni nanu. Lelo yo. Uyuki pusa libala. Uyuki pusa libala. Mama. Na tuni okoton. Mama. Akubini no mama te tukume. Kubinga hii mama. Kulibala ngate. Umoni soki na sana kanda na. Nzote nyingana kate. Mutaona lukoleza kunyingana na. Mais maman, problème ni nada mwasi ya mwana na bino, hein? So problème eza to solo li na pesa kiti olingite, hein papa? Mwasi ya mwana na bino, to Jocelyne. Ye, aza mwasi mwana biso. Na ndenge nini? Na bututo na moi na. Uzani tok. Mama mena botela bino bana, ba koko wana ngam na bota bangoti. Ha? Hein mama? Bande na vocal wana, olibini. Ngam na bota bana wana kwa na fatu. Yo. Uputa bana. Soki ubuta ka bangu saka mama malamu. Uyibaka ke tatena bangwa saka para. Mama modele uneli. Modele ke. You can see robu lati eleki aloso na. Mono yo. Ili kuna iko mabepe ni mono. Na tubele na sali febre ya makati fina sala futa na okene na sa febre. Na sala maite, na sala makina. Bali ba tatu bije fi ba pefise. Mono nana dako, pitira pesa mono mbongo. Alijina na mama, ngana pesa mbongo, ngamutu, yo mutu butanga. Mwana finanga mama, c'est miki mabea. Kanga munoko. Soki tuye awa, tuyende kukebisa yona.
kumeka kuderange foyer ya Peter tena. Tala Peter atali que non, azwaki yo uzaitula. Choko oui, pembe uzalango. Robi oy balata kana mort uzalango mais encadrement familial uzalango tena. Peter atali afi mwasi na ye. Sila autrement dit Dorena. Moi si yo kokana Dore. Et puis oui non balo, tu dis moi tu matama. Tu dis ben moi tu vimate, moi tu peux pembete. Moi tu es choco frappant. Peter azu mwasi oyo azana taille ya mama buta Peter. Puis taille ya mwasi na. Ah, nous on fait du bakam la. Et puis il est connu na c'est plus moi tu vas. Bagage. Et puis à part bagage intellectuel, asa sous na bagage spirituel. Moi si ya Peter si ya dira, ayebi nzambe na. Maman fana Peter batembele maman. Vanda me vanda ma paix. Tanga obo nimbo futa. Futa yo bo futa Peter, biso metu futa yo. Neza moi si ya mwana na bibi. Oya sute kubimisa mama. Ibungu yukaka ndengo zangi Peter. Ndengo kuyinda. Nasumona deja. Ndengo kuyinda. Kuleka moso ya Peter kake na. Eloto imsio. Eloko te mama bo kilo nanga. Ayibi angukura bare na ngote. Mama yo. Na lungu yangu banda na kumi na mutema batata. Okay, na lungu mutema ba mama. Unyuko yitumi. Peka. Mukuna kuyuka yo. Ukendake na ndago ya Peter. Kutesi na Dore Marales. Mukuluwana uyeba ngana. Et puis kukota tukukota wa. Oni. Bati c'est du coffee. Likofi. Mukona kuyoka yo. Ukendake sur na ndago ya Peter. Mama, uyebi définition ya likofi na. Le likofi est une science qui étudie les matutu. Na Peter yu mukulu yangu. Umuna ndenge na usala. Pembe oui. Donc tiamu mtopani mnyumba. Usikulali ya roho tena mbebo. Ukazi Peter abulela yona. Na bien. Koma kamsunga na umona. Tous on a makambo sérieux na. Il y a beaucoup de gens qui ont un examen de conscience. Est-ce qu'ils ont un makambo qui est normal? Biso to église kala. To balité. Mais moto azami sur libanda ye lobby azu libala. Oui que musalo to sala. Ngapenza na mona tiki na vio ya loba komba ba. Ososoli to sosoli. To sosolite. D'habitude ngande na zabwe na mutu na tonga abatu te. Na mutu kisongi te. Yo ndo bando kotanga na makambo wana to tonga batu. To sa kisongi. Oh. En tout cas, na comprendre na ngai ke nzamba aka souverain. Yo to tonga na ma pasteur to bandi ko tonga to tongi sila. Makambo nyo bana to ke ina na kisongi. Na bando la nde yo po mutu bando kotanga na kisongi. Mama Madolu Samba Mwamba Singalobi Anasha. Kolanda makambo apupete. Poupée ndengazana vina ye yango wana songi mnenga bete camarade nanga lo kwa l'église. Obi so l'église na lobele pe ma paix. Na lobele pe na ma belle nga la panga. Asa tonga pa na samona na lupango na to banga nzambe to zwa libala, to banga nzambe, to koma pe ba gagner dame nde mninga sila zo sala. Nzamba futi Na mona changer église. C'est poupée, Bible lobby n'abandonne pas votre assemblée poupée. Yo keso ke na mangembo, OK na chapelle de vainqueur papa Franck. Ndozu solution, ya kangama ka na église na yo o sambelaka. Na moni. Yo tika na nisika yo zawana, ngake na église ya pote tambulukoki. Ou bien na ke église ya gigi mazamba, lemso esimba. Poka kana kati kuna, si la balinga azaka na kati. Surtout bando tango ba pote tambulukoki. O apôtre Emily Libana, o boya to okende wapi. To tika on a pasteur abende biso mato alobi ya bo senga pardon. Soki na finga na bino. Na tonga ka. Musalo nga na zwana église na ka osambela te. Ka koloba komba bato. Okay. Nzambe limbisa nga na koti mali. Sila isa limbisa ki biso ser sila. Alimbisa biso za Nzambe. Kasi to tonga ki ya na obanga ndenge ni. Mutazuli bala yo sali bando so balimbisa lo. Ya libala loko. En tout cas, j'avais soif. J'avais soif na tina za ya utala koku na ngawe mama Dore si la bouteille biso. En tout cas, j'avais soif na Action.
En tout cas, papa, comme ça, ça vraiment. Ayuba. Yalo bakabongo muko wala tukenda fête moyo parisien. Azo batimi shubudu kuna mesa bwe. Wo papa neza na twa fa. Oh, biba mikuru buswa fa nini? Ah, bite. Ya pusa ya nini ya kumela masanga so kanyari ba. Lo twa hivi ngapi? Nena nazo ngine mo pusa na français zo bunga bunga. Des fois, il faut comprendre l'amour. Ici, quand ils ont 5 ans employés. Avoir soif, c'est pas mauvais. Ils sont tellement courant au bas de l'obaka. Mais, net au fan de Bosogi, ils ont été beaucoup de naïo. Sina, à servir yo. Oui, c'est non, papa, à votre santé. C'est ça. Ma ça plus en santé. Mais oui. Alors, maman, on a profité de l'eau. Puisque là où j'étais, dans moi c'est le Boussou. Ah, Kouroubaramouté. Non, c'est déjà le passé. Hein? Passé, présent, on est ça la future. Vous avez une opportunité à y avoir. Mais, oui, Nzambe a bossé en bas où il a été. Ah, bossé en terre. Donc, si là, on coûte juste le Boussou, le Pongo. Azo ça l'évangélisation. Eh, maman. Azo ça l'évangélisation. Après ça, on a papier. A invité nga na le séminaire wana boyi tona zena mbongo makama usambela vraiment ezaki makama ngazo kipiti mais elle a insisté tellement que non il faut ya kaka nzambe na oselo quelque chose elle ne savait pas non chérie vous savez quoi ce qui est passé Babi faut oublier ce qui est passé attendez bolingono surtout ezaka na histoire nango c'est ça moni zezande mutisalaka passé na bisolo mama comme 3 fois maman oyi biso ke mobile azu moi tamara moi nditi nyo tukuma ka moi je cesse de le dire puisque on a ngasi la porte bonheur ngai donc tout ce que j'ai aujourd'hui c'est grâce à elle soka qui na bo moina ngate na ko sa boité non Nzambe ça toujours à travers Moutou. Non, la main ne va plus tomber. Nzambe ça qui nga na za Canaan. Na me mauvais mais c'est Dieu qui bénit, c'est pas moi. Gloire nous se faisons pas na. Et donc ni de linga moi na moi je suis ne bané bande la vie na maman. Mais le on na sala ta ba gratte na ko. Na za kumisa Nzambi apadalo na za kumisa Nzambi asala yena. Wibi Nzambi na hii azaka ka Nzambi kwa natala ka mama mwangu na zako muna Nzamba sala hii kula chinois kula coréen ngande japonais ngande bilu na mama ba mo wana na yuka kuka so na hii pa na yuka kwa mwa ba fase wana ijusala kama tikiti c'est possible mama Pourquoi tati? Pourquoi? Yo, Meme. Yo, pesa baba tendresse, c'est moi ma père. D'accord, comme ma maman. Merci. À votre alors c'est ça moi ma ligne. Papa. Oyo. Na bien aller bras droit. Sénateur. Papa. Sénateur. Donc, Azaneti, c'est mon donc mon ami il y a ma galère associé à souffrance là-bas c'est mon fils de trop parti papa ma vieuse guna yo na mimelo nini iya mbombo papa wana dope sanga mwindo nenda ko bosa nyi kashije mkoleshengo Mon vino bumela onde. Yo ebite ke masanga wana ekotaka te. Papa, ye masanga sukali. Ibongo papa yebite ke masanga wana awe ekotaka te. Na shengena misho pasteur j'aime. Oh, yezande ku yesantu. Na biyena wa vino. Te tikana shenge pasteur. Choku vino jari. Nani atakupe na dever umona mbiaje. Vraiment azanzambe. Amen. Makambo ya asalaka epemisaka bato. Amen. Amen. Ok, ça va. Un peu de patience. J'arrive. Pour les passer, je me on a dérangé ma casse. Elle dit qu'un gars moko. Bata mokili balakaka. Etango musuba kokisa ate. Amen. Mais nzamba lola. Asala makambo minene oya lakali. Mais nzamba lola. Papa, excuse, pour omoni oyo mona lukula na materia usha neti ubwa kangana kati. Kumona una ndenga mabete. Po biso mtubanda bar. Bar la kishi bureau de relations et d'ambiance. Neti ngabo ina bando kumela mingi na kweba gibasket. Mkonje de continent. Papa, kite ribende sheri wana na bar. Ne langa shoku za mtema tu kufandira ngote.
omona kiteli bendi maliri ezo matabu yo zo koti sesu ya maliri papa oh mawene ye wana ala tinjabala oh wapi mawene ye wana tadene ye wana ala tinjabala oh mama bale ye tinjabala oh bose ala tinjabala oh wapi mawene ye wana tadene ye wana ala yo même la bouclo déchire bon mais na boki ma passe mi badi moyen était pas maman ma passe ma passe ala tinjabala oh wapi mawene ye wana oh tadine ye oh bouclo zamba zibore ma passe ala tinjabala oh wapi company oh bouclo vraiment nzambe apambula bino bukilo bino pe kaka ndenge na utaki kuluba budimbisi bukilo na misu ya baboti neyo na utaki kusolola na bango mbaleleka kitango bakoko nanga bazalaki na libomo oyibi na mukiri sambrak persévérance ifutaka na mukiri faut persévérer puisque lobi nzambe mutayibia ngai na munoku na ngai na mangane yo kalunga ya yibisi yo tukuma kutatu la kinzambo yo bondilaka azali nzambe mukolo ya utaona za kuyaga na nzila na libinda bukiro ngape bukiro na ngina bakisha shushu burimbishi na mishu ya fami mbwimba bukiro Jacques urimbisha na ndenge na banda kuruba ujana bakishi na comprendre penza ubanda kusambira njambi ya solo en plus na yo comprendre loko moko na vie momo nde batu balubaka mabe momo nde njamba ngaka ashara kwa kandisha batu Papa pasteur. Amen. Amen. Bouye va chikre. Amen. Non mais chuma changa amen. Ah kilo. Nathalie. Non. Bukira kama kuna makelele bana balala ni kuna. Sama zalo komona sepeli. Oh yo kan juice zo kudila. Ni wala juice eh. Ya ni boso. Oh ya ni boso. Ah tika nzambe kama telukumwe. Merci papa. Okanda la nzambe te wa nzambe ezana vocabulaire na yango, ezana orthographe na yango pe na batana yango. Bible zo na mokanda na Matthieu, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Azanzambe abakisi kondima na kati na biso bayeba kuyaki na kondima batomba malisusu. Amen. Poto mobimba bandimaka yo pipoze nga mbongo ya kisi nde mbongo vedinga mutu esala nanu atuka bozo ba film ya ba sorte nyonso na kati ya diezola na mona ki bato bakomeli biso babi bozongisa biso na zamba ayayay ouais tozonga na kati ya zamba penza série obomona nga na zigura to obunda donc bomona ngo na profiter pe na pesa embote zigura ke mafumbe mobali ya batu ya Valérie ay zigura to kodiangani motema ya batu ya Vanessa Kasongo Loteta vedi mama Valérie azalaka motema ya papa mwet wana za pa Vanessa Kasongo Loteta nde motema ya zigura to kodiangani donc muna pe na kati ya zamba sudia tazali telonga na kolo azali ba mbembele bazali tozonga pe na kati ya zamba to bete loko moboye vraiment eko sala biso bien et sala biso bien. Merci Nadia Zola mon patron. Simplicité na yo vedi batu belé ba okamwa yango koma patron koza la simple boy koma patron koza na ba fossette boy koma patron koza na mbongo boy koma patron koza na mwasi kitoko boy mwasi yango nani Dalida Zola mwasi to bala Dalida mwane yala pesa bane yala tumbote on est là to consommer
Diezola. Toi, tu as besoin beaucoup, tous les belés, nombre tous les années, to panza sele qui le peut cabine de toi nous sala secret heya munene heya donc veut to panza penza hein to panza chaîne hein to koto hein veut dire et ça la moi bien ba membre les amis de Kelor et Yenga les amis de Diezola. Et on est là quoi, on est là vraiment, merci vraiment. Nabi que en tout cas persévérance et Ibiso. Merci na batunyo so ba participer qui na katia persévérance et na bandi na sila bisalu hein Bekam bambote belé botala pepa sila to s'abonner ça la rappelle moi bien quoi. Total papa Jacques hein Jacques en tout cas bravo. Bomoni ou apprécie nous les meilleurs. Merci papa Jacques, merci à Nicole Ebakata, merci Soudia Tamaniata, total la pepanaye, tous s'abonner et ça là très bien. Merci na joli Kalunga, bobé taper Kalunga beaucoup s'abonner et ça là vraiment bien. Et merci na Coquette hein, beaucoup taper panaye. Tous s'abonner et ça là bien. Nani sous Mama Pati Belanga ma viokele beaucoup tapé panaye vraiment et ça là moi bien Ibutu Berziane hein, de la paix à ça qui m'a intervention naé à gogo à gogo pesa mbote qui encore na bossa na mutu mota Joaki yanga fier hein. Beaucoup tapé panaye, petit Francis, à Jouaki, qui encore petit Dor à Jouaki, Peter Kilish à Jouaki, petit Nani Babou à Jouaki, sénateur à Jouaki, vieux Fio Tingo Mapé à Jouaki, merci. Et puis Nabatunyo, Maman Loso à Jouaki. Donc merci vraiment l'équipe Mobimbawana, les amis de Kelor et Yenga. On est là. Tout préparé, bino eloko moko ya somo ya makasi. Eloko moko ya somo ya makasi. Yango to insister bokoto. Merci, image wana nyos bomuna ki ezaki propre bongo, ezaki bien cadré bongo, ezaki petit yango tant to ando PC makambo. Voilà tout PC no makambo. Mais là commence spécial koleka, hein? Trésor des bandales, hein? Motema batu ya nanyo, andi na loba moi sinaza pembeni bon. Mwana lobezate, et on to profiter to pesa ka maman o aboti trésor. Topé ça mbote et puis toi joyeux anniversaire Malonda Pauline hein maman Pauline Malonda joyeux anniversaire maman et veut dire biso to fêter 60 ans d'indépendance et puis maman a fêté 60 ans d'âge en tout cas au l'équipe déjà c'est clair au Yesu na dit maman quand tu as besoin à 100 ans et ça la bien pour Bokilo nayo jeunesse akumba bana et puis yo omona bakoko na bakoko yoko na yo yango na yembeli yo joyeux anniversaire maman waneza na français na lingala mbotama elamu maman na anglais ezaka ba champagne na gâteau to linga ofula et puis to lobaka happy birthday to you maman Pauline mbotama elamu maman umela na yo merci to s'abonner massivement na kati ya Diezola London TV. Merci des bandales, merci tout le monde, merci Batoutou va soutenir biso pour na film Oyo. On est là, bye, à bientôt, ciao. Show d'échappement. Tu as un poste d'ailleurs. Oui. Papa. Lokenda nango. Oyuki? Depuis quand il y a pas de tinda que
yo ya kutikela biso papa na fingi depuis quand ye papa ndo kutinga yo ya kutikela biso do donc Nodia mimi la mawele o pa melanga mimi la mawele o melanga mimi la tout tatine o pioke est-ce que ça va pas mawele o ah bien que ba action Yesu mawa action Yesu mawa Uzuma keleza mabe. Iyenga yo mutama na césarienne. Seko. Umela. Papa. Ameni bien, voilà. Kala papa. Ameni bien. Bale le sali, zela de bale. Ndada. Ndi. Papa umutama wana esengo te. Na mutama buma nda. Lelo pena ndo moninga na esengo lekandelo. L'Éternel est mon refuge, mon ultime secours. À lui je me confie. epai na yo nzambe ya lola yo nde oza na biyano ya mituna na ngai mpe solution ya baproblème na ngai